Mama Fia, Chef Sonnery, Chef Mama Lima, DJ Sam Mamona, Maître d'école, ya Mama Ni, Centre de diagnostic et Yano, chez Papa Alemouté. Bana nouvelle époque, Bakolo Mabele, Basi Mibalia Babonlou, le Kibambona Mosala, le Kibambona Mosala, Alléluia Nzambe, Alléluia Allah, Bana ya Via, Mama Molakisi, Migra Nissan, à Paris, Yelor Massoumi, Yannick Lixam, Zico. Ça allez, c'est bon. On a sauvé pour Nanga. En tout cas, désolé. En tout cas, désolé. Désolé. Je suis désolé. Là, on dit maman. Désolé. Là, on dit maman. C'est bon. Non, on dit maman. Il y a la prise. Oui, par rapport à la dignité, ils ont dignité que moi, si on a bien mal, c'est un accident. Quel accident? C'est un accident. C'est un accident. Bonne note. Moi, si on traite sur la tout c'est pas assister quand on a monté là. Papa, où est là? On appelle la team à bon ami ça. Christian. Christian pas. Christian. Déjà moi na moi. Christian. Tina Souka. Oui, bien on Souka. Christian. Et donc on y oppose. Est-ce que y a du maman Souka? C'est bon. On va voir. Christian pas. C'est bon. Pourquoi vous ne comprenez pas? Nous savons combien de fois que Ayemi binoté. Tancel, la mouko me la jete, na meli la boutique lui. Nina, Tancel, maman. Tancel. Yokate, ni. Me la jete la yango na yedo na meli ndam na tike do ndam, mela. Nini. Nini Tancel est-ce que nous va chez nous mais là ou mélité mais c'est quoi Nini quand tu vas moi quitter Nini je t'aime beaucoup la yebi maman ngapena ozo sala kyoko melako na kyoko wani Nini Tancel ngapena ninga kajo mingi. Et c'est mon anga, ma raison d'être, c'est toi. Nini. Donc, quand tu es pas si. Olanda banani. Tancel. Moto oyo basi atiki biso aza moto tokoki kokokisa na lisolo te. Olanda banani mama. Supporter. Tancel. Tancel. Maman. Oh, bon, maman. Tancel. Pourquoi? Je dis que mingi. Yebi olingaka papa na bino mingi. Nga na koyebisa ete yo moko koyebisa papa na bino. Mukolo yo nzamba kolinga ke omona ye, okoyebisa ye, ope ayebi bolingo oyo zala nango envers ye. Tancel maman. Yebisa ye. Wa sali biso. Tancel. Maman. Akufuta. Maman pasi. Maman kanga motema. Tancel. Kanga motema maman. Kanga motema nzambe. Tancel. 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 Eh. Yes. Ah nzambe. Ah Yesu ozuye. Nzambe ozuye lisusu. Nzambe na loba nini kasi.
kondima na ngai emati lisusu Yesu nakolongola kondima te Tasel opesi nga pasi otikalaka ata moto na bandaki kotala yo tambola na yo nazolia na yo naosenga na yo yokola libaya na yo Tasel Elko za mobali ya liboso ya vi na ngai Elko tala esengo opesi motema na ngai Elko tala ndenge ozosekisa ngai Elko Yesu soki mpenza ya solo ozala bomoi soki mpenza ya solo ozala bomoi Yesu loba na tambola na kindumba na libala na ngai loba na traisa yo nzamba bomoi soki natekaki te bokonzi na yo te soki nasangisa yo na banzambe mibale te Yesu na nyonso ezokomela ngai eloko akoluka liwa kozwa ngo te eloko akoluka eloko akolia kozwa te eloko nzela tamboli okoyoka pasi koleka esengo ya yo ngai nzamba lola soki tobengi bino awa eza mpona mosala oza na petit oyo tomona bino na quartier nalingi bosala eloko nopesa topesa bino bosala na distraction moto ayeba te soki kaka moto atimbeli bino c'est bien de besoin problème par la biso ezanini bozo landela vie ya motu moko boyeba place nini akotaki place nini abimaki esika nini akendaki eloko nini asalaki boluka boyeba te soki eza mpona nini bino bozanaka mpo bosala oyo biso toyebisa bino moi, mon temps à moi c'est ton mobile. Faut tout éba. S'il te plaît. Au moins d'abord, c'est une mission. Vous allez apprécier tes mobile parce que toi, on a des preuves tangibles où tu peux Sabino comme photo. Photo naïe, moni. En PMB, moteur en Bluetooth, non ça il faut na notre ligne à partir Bluetooth. Les gars, on a des deux à tout voir. Vous allez passer tout éba. Vinaï. Non, t'inquiète, nous on a ce qu'on a fait photo na WhatsApp. Parce que la place où il y a un vendeur, maman sur le salle, vous réformer. Parce que vous savez, il n'y a pas de bâti. Vous avez un bon moment pour ça. Il y a quoi par risque? C'est le football qui a petit ami de l'oral. Vous avez un bon moment pour vous amener à l'aise. Parce que tout le monde qui vous a bagé, vous avez pété pour ça, normalement, vous avez un risque. Mais, tout le monde sommes peu et facile de nos risques comme ça. Parce que nous avons une expérience sur le ah, le gros expérience, ça tombe bien parce que il y a des domaines, peut-être où l'excès va pas aller qui n'a pas. Oui, on va petit non. Bien vu. C'est petit, je sais que ça veut le moment qui n'a pas. Je veux pas me répondre au moment où on va pas taper. Tu veux ça peut te dire. T'as non ça se comporter dans le chien, ça me fait non, dos, pesa nini, funa Bluetooth funa Ve. Yo, funa Bluetooth funa. Et l'autre pesa non, bon, maintenant le dégager. Amon les DJ. Pesa bino mbongo. Non, c'est des photos. Bino bozola ndela bango. Pesa na ya mwasi ya. Na mwasi. Les pesa na ya mwasi. Na lobby bien. Bozola ndela bango esika nini? Bakei. Esika nini? Bavandi. Et c'est que besoin d'entrer bango pas sur pas de risque. Moto aye batte que besoin landela bango. Maman faut que son départ comme na nazana posa ntawe la tebo ya. Nakomi lokola lititi osi ekauki. Kolo yo babengi o mai na bomoi. Ozali siba na bomoi kolo. Yaka kwa rose vi na ngai. Na lebi situation ya motindo oyo. Longola pasi na ngai kolo eliki esi ekomi na suka Yesu naleli mwa miso ebimi mongongo ekauki ya kosekure ngai nkolo
banguna batelemi liboso nanga batimoli mabulu na banzela nanga telema longola pasi nanga simbanga na loboko tokende yango na sengi Ndoke vi Elko yo na bomoi Elko yo na bomoi problème Maman surtout nanga problème Elko nazalaka mwasi lokola ye moseka olongola ki moseka na ngai yo mwana mobali oyo tina koma na niveau robotelo bana misatu nzamba bomoi mama kita nango kita o expliquer nanu likambo calmement nazo comprendre te osana posa na expliquer yo eza nini kasi osana posa na expliquer yo expliquer ngano quelque chose Elko je n'ai rien expliqué. Cousine, à comment on a premier moment? Comment ça va? Ça va la naïté. Oyebe oyo sala na finanga. Maman. Oyebe oyo sala na finanga Elko. Mona mobali oyo. Et ça mona mobali oyo balanga. Mona mobali oyo balanga na sala vierge. Muta longola ki moseka langa ki bomoso ngala bana iko batela. Et ça Elko. Aboti sanga bana misatu. Bana misatu. Elko lelo koko tuna bana no baza wapi Elko mabondeli na nga toko milu pokwa nzamba pesa yo kimia nzamba pesa sengo na moto oyo sotambola na mama omone nzamba lola oyo akela ngai na batela mosi na nga lokola bible eloba nzoto ya mosi eza temple ya cet esprit nga na batela nzoto na ngai likola mona mobali oyo abalanga na bota ye bana misatu to vanda libala lokola mutu nyonso avandaka. Mais c'était une bonne idée. T'es bateau baebo réfléchir bazali. Non on a c'est pas na bango jeune couple mais bazo s'organiser na bisi bango landa par exemple na ngana mobile na ngai. Oui. Le même peso. Vraiment c'est un bon couple na c'est là bon makasi. Ko vendre sika moko na mobile na to ko za déjà na ndako na bino eleki nyonso. Kanga motema mama kanga motema Dancel yes Nzambe yes ozuye Nzambe ozuye lisusu mon histoire a fini ngai bana misatu na bongisi bana ngai likolo na yo Elko nalandi yo te pona bondela yo Elko nga na mwasa niveau na yo te ne Elko na oloba na yo eloko moko kaka mabele oyo ya mibana na ngai Elko mabele oyo ekolemba yo Elko koluka liwo kozwa te Elko koganga muto koyoka yo kozala te loba nzambe ya bomoi loba nzambe oyo tosambelaka ata nzambe akokufa naboti bana misato nasali makila bomwasi napesa yo esengo mobali alukaka na libala Elko ozongisinga maboko pamba te ndenge vi nanga ekoma nakoma ana sengi nazwi na lie me nazalaka mwasi babengaka mwasi ya libala Elko omoni pasi oyo nga na moni mama okomona yango mbala misatu loba nzambe abomo ya kufa loba nzambe abomo ya kufa Elko omoni mai oyo melaka source nango euta esika nzambe asala mokili
omoni mabele oyo ozoniata eza esika yesu amemelaka ekulusu omoni mwasi oyo yo ozosunyokola eza mwasi oyo abimisa yesu na nzela bo mwasi ngai oyo elko okobelela ngai okomona okoganga moto okoyoka yo te nasala poste ya vi na yo te kaka ndenge bana na yo basi bakufa kaka ndenge nyonso na yo esi ekenda ngai na yo mpe fi eza te nasepeli na fi nzambe apesi ngai nakomi kotelema yo zo esengo na vi na yo lokola nzambe akela yo ngai nzambe abwaka ngai probleme eza te nzambe apesa bino esengo nakanga minu nayebi ndenge basekaka lisu te elko te nzambe ayeba bino nzambe akona bino elko zonga boy loba kusima bela kutokewa libali elko Zala calme. Ne pleure pas. Tika mabokonanga. Banda lelo. Gana yo kosa sukite. Zozonga na ndako no elko. Pona zo mwana na ngai. Zo papa para nanga. Donc pendant tout ce temps na vie nanga la deuxième femme. Elko. Papa t'arrête na lisolo te papa même à papa on petit ta lisolo. Bila keli nyoso oh moi ça na uti ko la kawa. Na mutu na yo yanga te. Et à moi na ngai te. Na loba na yo dès le début la relation na biso. Nana koki ko bala mobali ya batu te ko. Dès le début la relation na biso. Naebi. Nga jamais. Na kobala mobali ya batu. Naebi. Papa na biso la kela ngo déjà ma bé mon année ñu ko bala deuxième. Apporte li bala ki deuxième femme. Elko. Je vais t'expliquer. Oublie-moi na émission. Ave atamboli alukayo. Ave akinda boy puis amona osuti. Tu peux que maman na comprendre te mon oti ninga ne peut pas la vager. Papa ça te le auto va chinois sur tam seul. Ya sini avandi mingi na sini yeye kisasa tena. Angai avanda chinois amona Jackie Boye. Le ballon na chinois, le ballon na chinois non, oyo kana. Le ballon. Si zombuku wota si wota kuja. Si ja kujua. Donc ayebi langi wana nga amona ti école à Shenzhen. À Shenzhen. À Jetli. Oh, azala bango. Yo sur la Jetli yo pas face. So nuwo shiwa. Kata so. Sindi wa yo. Shuwa katyo. What's ko Jetli lobi? Abenga nga asolola atinda nga pe mais asondola ngai mais amakasi ya mobali aya abato na matadi. Oya bato na matadi? Bana bato. Aya akota bato ti ya matadi. Akoma matadi boy. Ya piro. Na comprendre. Zana ngolo est yo to sona ito ngai. Aye pas na yote et pas na ngai. Faut pas de explication on peut comprendre. Oni bakanda zaka opesa biso. Yesu c'est ba maman a raison. Qui okoma na niveau oloba makolo na ye. Mama amuto kwa ye a Chine so akutana a chinois. Ta chinois kuduo. Akoko sala ta di gorodot. Yo. Keba onde kona. Mais ko zana to chinois na bande ba. Okenda no tamba chinois batambuso ba pesa lo malonga te. Vina suka botika. So na benga ki eza auto l'extra temps ndé mikolo na sa pa mère boye wa petit na ngako. Et ate fona ba bido ba lo fona ndé. Non. Et puis nan ba ve ayande boy po alukayo. Ve ayo asunganga. Angane azaboye akoma sorola aba chinois akuta kuna matadi. Na matadi? Oui. Ba chinois ba matadi kono. Oui. Nga aroda bateau ti akoma matadi. OK. Abeta 4 mois à bateau ni alia azaka boy. Zano petit nanga obi ngana sungo petro. Ton petit liko ba chinois matadi ba bateau. Et tu veux ngana okemba mikono salate. Kasi ayo no souffrir non nena zawa susu eko mini. Kuna occuper loko te abima na ndako loko côté moi si na toka zemi ya moto. Ah maman.
Maman, ngai alingande vino nga azwanga. Ça si c'est moi je vois. T'as aussi si tu as couture. Ah? Si j'avoue. Ya tata no. Au moins c'est comme maman afinga nga. Comment ko dobanga biloko nga zoka trop. Bien. Moi cop me ko saté na part na ngolu kinata cop mo na sala ta puisque tana gagner quelque chose. Akuna matadi akopa za dega. Quel était na matadi yango kuna soko ko matadi. O me makata batterie na mo. Akoko me mabe a TV. Oui que boula na matadi ko ba congélateur. C'est abik eka copte ngana mbali tala ngana tap na ko minango hein chinois. Ngai nyonso ngana kosala isifi ngana zwa mbongo zo comprendre sikoyo yo ndo no memango comment ya pirote yo pesa pilo kanda yo fingo ngana oloba pilo pyanga lezo yo bikota kotano wana koto wana c'est que to ke pi matadi na ko signer bien la cher a même kaka kende a ropenga ba même ke ropenga ba solola akoko tsape mais soto komi kuna fait ngako sapelo pona mono eloko nini yango pio eloko nini yango toloba na yuto koma koma yundo fo sola sona ba chinois na ko ngai ba akuna soki amona yo a santé o a CP la force. Pas santé, n'est pas bagage il faut ni sauf non peu CV nanga. Moi je suis intellectuel, je suis licencié. Ça non moi mon licencié, c'est moi qui non c'est licencié. Ce gars chinois mon yo. Un point. Ben 6 jours. Ah bonjour, on appelle ça ni hao. Ni hao. Ni yo. Non, c'est ni hao. Lu. Ni hao. Si ça pour tout choix. Si ça pour tout choix. Nous avons l'amour. Yo continue, ça les dit ah mais les commissaires on a ça. Ça cousin à manger couche kodo. Ta fanda sindo monyo. Yo na bete so bio fina. Non non wana. Aza makambo tu no kuna. Non yoka. C'est moi na fina biso peu. Ngana yoka. Na ko bi miselo pe loko moko bo comprendre rete. Mais c'est non. Denga oloba wana na yoka. Toki. Ah, c'est à cause de ça tao. Si wo. Tinza manyo kusho. Dizisia. Ah, ya aloba alanga mboka. Ngai na vandi kaka wala yuki papa nous tala momi chapuye nous surveiller malem parce que na moni tension les habités boss Carlos Osvaldo ya mama Deno Kamba ye mutabuti kujanga ngasheko alubi yo tambula na njira komi dépasser makalisi na yo zali susu palace mokote Deno Kamba kutani na yo na coin asusolisa yo zukipete sokuza na likambo na elko buzali na bapare Fabrice Mola ya Sorgan Teka bazali wana bazali bapare ne bino allez-y là-bas ben solo la tête ben me solo la muketa la ka bobo papa ça le conseil papa na sula tanga la te yo zela tata okele pa Fabrice Fabrice Mola pona ko expliquer makambo yo ezaza ngana kozonga suna ndako atene ndenge na bimi boye na bimi pour du bon peut-être maman tokokende kuna kozolanga biloko nanga toya nasa ndako tata mezali ya mama ndako tata ezate papa yo wana likambo ezanini ezanini banda oyo tokofandi na elko ezaka na ezoka marie donc ngande naza boye ezaka toka deuxième femme à elko iya ngande mwana ya botami na ye bota pemba na mama balisatu bakufi wana bana elko donc asundola bango totalement nde tofandaka nde wana mama ayebi te nayoka te namona te ata trace moko te mama ata trace moko te alala pe libanda te alalaka nde mpe libanda te nalukisa el mwana nde ye okokotuna ye mama boma ye eloko te comme par hasard kaboye tozotambola na elko kala ndenge bandeko ne bakoma kosungasunga edingira maka ya tindelaki ye bokozi na ye na bibolo kona fendi mpe journée bamana ndako tokena tambolaka makolo naki etika ye tokomi na nzela mona mwasi moko boye ya monene sali te mama mwasi wana ye abandi kosepresente epana ngai elko mpe kaka boyenga boye abandi kosepresente ye mwasi ya elko mama alobi makambo ebele mwasi akomonakela mabe abi souffrance oyo amoni nga mpe na vi nango na momona ngo ocentuple banane oyo aperdre
ngai mpe nakoperdre oyo yanga sans effet na ye na mobali naye kokanisa ndenge papa alobaka papa mama kasi papa mpe awa ngai nalobaki na bino okokende libala ya deuxième biro te moto akende libala abanda osouffrir abanda kobana nde banda kofa papa mpe alakango oyebaka ke mwa mobali ayebaki na ngai te aza na mwasi ne na ndako eloko te yango toelingi yo busa kovanda ya mwasi na ye chapeau te na ye mpe bana na ye mama susi betusala faso ya momi mama bosangisi makila yaya zonga mpona makila eza yaye moko te papa kuna sute ngai mpe awa te palasi ezali te awa esi nalobaki na bino moto akokende deuxième biro na libala je ne fais pas ntango okei na libala na yo vandila kuna ezali ozali deuxième bureau ezali ozali troisième bureau je m'en fous parce que j'avais dit ça na saka yango ntango okei kuna omoni ke mbali na yo aza soki na nini ntango bolinganaka yo kontrolaka te mpo na nini uyebi lubomba secret parce que uyebaki ke papa kosepela na libala oyo awa palasi eza te moko te ke na abota libanda to azalaka na mwasi na liboso ayebaki te asala nini ekotikelanga telefone na maboko boye ata atika lukuta buyokanaki yo na mobali bubomba parce que ntango bokobomba bongo mpo soki bolubi vérité je vais pas accepter votre malade natia mobefu attention apparemment yo ifo tukabwana nanu na yo po comme ça osoko ozwi kikuku moko bokende okutanaka na bana na yo kuna boyokani yo na mobali po botrikaki ngai botrikaki akende bongo mosala ndako monene boye ozoti yango banani bandeke mwana na kati ya kotelela moi je te refuse pas mama na yo nde asalinga tricage atrike nga ayebaki oza ya palasi papa na yo aza na ye lukende mwana koya kozwa yo nga moko il faut pas okufukama mwana na kotangisa ma ya miso masoko ke ozanga na motema na yo te na bando yo kaka kanda bokende ka pardon non c'est bon c'est bon viens en position vraiment qu'est-ce qui ne va pas quand on a une bimba mais la position non ça va l'aise là vous avez vous pouvez ça ne pas citer non c'est bon d'accord Vous avez besoin de nous eza to ndeko na yo yebisa leo na botanalité misupone litito kamuni yango ezolekela oyo moyo solution eza te yebisanga mwasi na yo solika moza tolukala yango solution chéri bakasi oyo ezosepesanga te chéri yebisanga eko kolie
nakutanga Estalov Esther Soum à Paris quoi ça qui pourquoi merci le bagnon sur le bagnon caillou ce problème mes amis on a évité nous avons se comporter ma belle j'espère que na bande ko yebisa yo pe na yebisa ka yo naza mposa na protéger eza na bato bazoluka baboma yo babomanga nasali nini nasali nini nasali eloko te nayibi eloko mutu te nayebi nde bayibaka te bomanga nasali nini nzambe na ngai Aminata nzambe na ngai nzambe nini nanga nayebi nanga eloko te boni nayibi te nasala eloko te nafingaka mutu te na nzela nakima mosala wana mpo na vie lusosoni na quartier nakima depi walongo na ngai yo koseka tupe na maboko na yo nayebi eloko mutu te nayebi eloko mutu te nasali nini ezaba nyonso mokili banyokama bo eloko ya ngai poliso oyebaki ozalaki na mwasi na yo bonga kotianga na ndako apona nini bositoko mokanela ngai omomanga nasali bango nini okenda nga kasi bisa bilo nazonga ta paniki Aminata eza makambo mwasi te eza longue histoire mpona protéger bien ezosenga ondizelano eza longue histoire bato balinga baboma oyo oyebi o ndeni toyebi babomanga onga moko soma nayebiki nasaleli oyo te naza mpoma mobike tokozwa temps je sais que un jour on va être le solo mais pour l'instant eza oyo kana onga na osenga yo onga na oloba na yo mpona protéger malamu faut to libérer ndako tozokende matali Aminata na prometaki yo ko naza awa mpona koprotéger yo nabomana bango kasi wango ngoleo nabenga ngo nini yango pesanga na souffrance oyo eza nini yango tant de la souffrance omi eza ntango pasi obi eza ntango ya nini yango na oyeba te nakoko oyeba ndenge odéfinir ntango o te bapasi ezalaka nango me eleki Aminata tu peux dire tant de la souffrance oui c'est bien souffrance ekomela biso bato oyo nga nayebisi yo tozolongwa Kinshasa tozokende Matadi ok à bon attendant Natalela moto te po belese masia o Natalela moto te po belese masia o Bonjour. Bonjour. Excusez-moi. Quoi? Ça va? Ouais, ça va bien vu.
Excusez, Natina venait lundi, elle n'a pas vu Broly. Ouais, je suis son petit frère. Ah, mais na ma koto kala na grande sœur na posa na pena. Dans la lukata personne n'est pas grande sœur na posa na e. Alors ba folie ba tindela e. Ah, biso to fana moni ndako etage wana. Ah. Lupango elandi. Ouais. Biso fanda wana. Est-ce ça? Azate moi sinene mtasa. To mona e. Te wana pena mamboye yemoko. Po grande sœur pena ebi. Obi moi c'est. Ah, na mamboye mo Broly. Mais nga pe petit fana ko bisa ngai. Te maman fa bena ba borna e. Qui te refait deuxième. Yo. Moi je suis ton ami. Je m'excuse, vieux. Ok, pas. Ami. Posso. Ça va. Posso aller. Ami. Ami mazakuna. Wana. Pechuana. Makasi na lukati. Oh. Pechuana Mili. Wa mwasi Aminata. Azanat. Azawana. Juste abi azawana bango ni azate bola azate. Pechuana bola azate. Yo. Ami toi petite. Tobenga te. So bobi là c'est tipo so bien numéro 1 là. Tobenga tu peux ay bakasi. So ya ye la sama mo sana. Et bon, soda pour la mort, bon, on a zamké, bon, là, soda. Et au fond, mia. Ah, allô, président. Ouais, président, bonjour. Ouais, tu as déjà place en haut. Oui. Et si quand on a vu ça que tu trouvais. Oui, tu as mon gars Azate, tu as amené Azali libre. Petit frère Azate, on va pas Azate. Ouais. Donc, déjà, match est direct. Tu peux savoir l'information pour tout le monde. Merci, président. Oui, ça les listes, nous allons qu'il y ait un mission de après, il est toqué. Mais vous allez poser, vous allez paniquer. Toi paniquer, toi à l'aise. Mais vous pouvez cette chose suite, tu es à l'aise. Et ça qui est bon. Moi, tu as ce bagouta le dépôt. Bien. Boss, monsieur Otinda Ebisso. Vraiment, ça qui passe pour autoriser un moment, tout ça quand même fort. Tout ça, pendant que vous avez retrouvé ici rapport à Zalaki. Mais par rapport aussi, dès que tu fais un message et vous menacez qui est, tu peux comprendre que vous vous déplacer, vous vous oui, donc en bref, boss, moi c'est quoi? Moni est comme qui habite. Tu vas remarquer qu'il y a un bâtiment à Zolande. Parce que à chaque fois, les gars, je commence, ceux qui placent, ils voient que c'est une menace. Ceux qui placent, ils voient que c'est une menace. Ils vont comprendre que non, ils ont pas de Zolande là. On a besoin de qu'on l'année sur qui est carrément le dit. Donc, Johanna. Alors ça là, la préparation pour faire voyager ces petites sur la bataille. Donc, il y a des gravités. Surtout pour l'année là. Et puis, de Robin, ça va coordonner tout. Non, ce qui est important, moi, le message que vous pouvez qui va faire voyager mon bataille, il y a déjà un message qui est pour la mission. On a deux minutes au salon pour on a commencé la mission. Mon babi pour mon âme tout bien fouillé oui divertir, tu vas divertir très bien. Celui brûlé va fight, n'a pas force donc nous lui qui va faire voyager moi c'est ma taille, tout est bien. Bon c'est ce qu'ils a. Mon agent soit à faire voyager moi c'est il y a un autre habitabé. Habitabé. Mais oui, agent ma taille va bon. Vous savez vos enfants va 6 départ à Carouane. C'est bon. Non, ça ne dérange pas. T'as déjà aux amis. Même dans une expérience, là, on pense à mais quand même, félicitations pour l'ambassade. Vous voyez déjà que faire voyager Moutou, il y a déjà des formes très importants. Donc merci, j'espère que nous aussi dans les Nabino, mais moi, un fils qui a pris un prime d'encouragement et vous a. Bossa, le roi, tout ça, il a bien le rôti.
oyo tokoyoka beti yango place mosusu akebisa moto mosusu okoyoka ntango eza pas trace oyeba jona balekele yanga na mbongo soba te teve bokotika biso kitoko donc mais tu garder ma contact maman donc merci à la prochaine mais sur moi qui est comme ça ça lango non ça dérange pas tout ça va mais tout ça merci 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 papa s'il vous plaît non oh non douce bilongo tous en légèreté bolinga maniganse biso comment est-ce que bolingo va gravité les camons n'engagent si la fille tout le temps en vie et risque nana une aïe tout contre même prison parce que de ça déjà violence voler à zone là c'est racheté yo zo comprendre voler là c'est racheté on va faire ceci nanga qui na voyager na écouter na Clarisse Bakenga maman Annie maman naza avocate anamboa en France à Brazza on a bien en France Soleil il y a Geoffrey il y a Geoffrey Soleil il y a Geoffrey à Paris moi c'est moi pembe à tia personnellement le moi moi c'est tout hier on est en décembre ça me dérange pas mais souvent je ne faut qu'attendre non OK sauter oui OK sauter parce que ça il est mort liboso na yo nzambe oyo akausaka pinzoli na miso ya bana oyo elela kala oyo ayaka kobondisa mitema oyo ezokakala yesu yango nabondeli yo nkolo okwisa falo oyo atelemi liboso na ngai pene ya liwa na ye abondelaki papa sokolingi longola kopo ya pasi motoki na ye ekomaki lokola makila oyanga motoki na nga ekoma mai ya miso yango na ye sokolingi awe longola kopo ya eliko mabele oyo ekolemba yo eliko koluka liwa kozwa te eliko koganga moto koyoka yo kozala te loba nzambe ya bomoi loba nzambe oyo tosambelaka ata nzambe akokufa nabotiba na misato nasali makila bomwasi napesa yo esengo mobali alukaka na libala eliko kozongisinga maboko pamba te ndenge vi nange ekoma nakoma ana sengi nazwi na lie me nazaka mwasi babenganga mwasi ya libala elko omoni pasi oyo nga na moni mama okomona yango mbala misatu loba nzambe abomo ya kufa loba nzambe abomo ya kufa elko omoni mai oyo omelaka source nango euta esika nzambe asala mokili omoni mabele oyo ozoniata eza esika yesu amemelaka ekulusu omoni mwasi oyo yo ozosunyokola eza mwasi oyo abimisa yesu na nzela bomwasi ngai oyo elko okobelela ngai okomona okoganga moto okoyoka yo te naza na poste ya vi na yo te kaka ndenge bana na yo basi bakufa kaka ndenge nyonso na yo esi ekenda ngai na yo mpe fi eza te nasepeli na fi nzambe apesi ngai nakomi kotelema yo zo esengo na vi na yo lokola nzambe akela yo ngai nzambe abwaka ngai probleme eza te nzambe apesa bino esengo nakanga minu nayebi ndenge basekaka lisu te elko te a boya baboti nanga olobi ninyo baninga na tango ya likambo batunda na bandeko ya bambongo baninga na tango ya mikakatano batunda na bandeko ya bambongo
oya biso libota mobimba tolelaka papa epota biso tosalelaka yo oya biso libota mobimba tolelaka papa epota biso tobangaka yo yango na ye soko lingi yawe longola masiya longola yawe mokili koloba nini kolo nanga maman ndenge nayebisa yo mama ona nango besoin sola na yo yango mona yebisaki yo na bi papa zala te tosola biso mibale mama na député mo député na bima na ye ana bambongo na ye Christophe Moussa ana bambongo na ye aza bien alors ayebisaki nga lobi il faut azwela nga ndako Christophe Moussa député donc c'est un non marié c'est un non marié ayebisaki nga non il faut azwela nga ndako azwela nga ndako na vanda mais de toutes les façons kozwela nga ndako wana ndo na ngai nayebi so na minute oyo mama naza na zemi solo obomenga solo obomi ngai mama nakosuka wapi papa na ye zemi ya soki ya député na yo wana ya député na yo wana aza na mbongo ebele marie zemi ya marie mutu na mwasi na ye na ndako sole otienga wapi papa na bino aloba nini papa na bino aloba nini tala ndenge abengani elinga mwana nga suzi naluki partout namoni ye te likolaki deuxième bureau suzi kutu ayebaki te mwana nga ayebaki te mais yo oyebi osali na volonté na yo nakosuka wapi na papa na okaboli libala na ngai namoni kufa na ngai pa maswaku nakoyebisa ezemi yebisanga nakoexplike papa na nini mama okoza maloba na bino moko nde mtu ezomenaka tia bato boye mama okoza maloba na bino mosiko eske moto oyebaki nini otambola boye chance ya motu to mosu epesama na ye ezali ozemi na monoko kanga c'est la première fois nasimbo na nzoto kanga nakobimisa omona na monoko tosanga mpe mobiki naokoka boye tosanga pima te mama. Si c'est comme ça, alors je vais chercher notre moyen que na kinanga tout na benga na benga ta furser na ngai moko na Canada na bengi Patricia Nyandongo na bengi na Canada na bani na kyo la duna ke na ngova pas na ye. Oui benga ye. Parce que souzi moi na nga saki mutu e pa na ngai. Moi na ngai bandela la vie. Na bitla sa zate. Bongo kaka yom toto la bisanga tongo midi pourquoi? On nga ko na 20h. Parce que pour moi ça nga passi. Na saki combattre. Na bota souzi. Nasaki combattre? Nakoloba pas ma soi konini. Il fallait confondre ma kanisi à papa na yo. Oh norenga. Nana mando côté là na bêtise ozo sala. Mokili mona ke na manda kokote la yo mo norenga. Opesinga valeur. Mais ozindi singa lisusu na libulu. Mokili cholanga, mokili sekanga. Papa na cholanga, papa na sekanga. On futinga ngolelo. Oh yo futinga ngolelo soleil. La beauté na yo. Mais non. Napusani liboso na yo nzambe. Oya kausaka pinzoli na miso ya bana oyele la kala. Mokile koloba nini kolo nanga. Bayebi ngalo sambo tango nyonso kolo nanga. Nabondeli yo nzambe na bomo. Utana bala Yesu bana bazoya te Kolo na umeli na libala o Nzambe nazobota te Yango na ye Yesu Longola kopo yo pesa bana Yango na ye yo Yesu Longola kopo yo pesa bana
natalela moto te. Oui, entrez. Bonsoir. Bonsoir. Non, mais il n'est pas là. Il a prompté? Azadé. Ouais, il n'est pas là. Et sa femme. Sa femme aussi, elle n'est pas là. Ok. Non, ok, ma mère, Kilo. Regarde, Kilo. Tu me prends pour être des enfants ou comment? Hein? Mais c'est que je suis pour cette chose qui a Kilo. Non, non, ça n'a pas sa vie. Pour quel motif? Pour quel problème? Je sais pas comment on dit mon soleil dans l'enfant. Moi, ça va. Dis-nous la vérité. Baza Wapi. Babi Maki, moi, c'est qu'il a un kilo. Et Broly? Broly, je sais pas là. Vous êtes très important. Baby. On répond sur en fait, il n'est pas là. Vous pouvez sortir parce que qu'on se comprend, on a été perdu. Ah, vous savez, vous savez ça. Oui. Parce que vous trouvez au Kazata? C'est du bon. Avec Christian. Oh, ce sont pas des inconnus, mais ce sont des gens que tu connais déjà. Ce ne sont pas des inconnus, ce sont des personnes que tu connais déjà depuis longtemps. J'espère que là tu vas nous répondre poliment. Ça sera mieux. C'est bon? C'est comme si on ne se comprend pas. Je vous ai déjà répondu, Bazati. C'est du bon? C'est du bon, je ne sais pas, après il faut un peu chez nous. Christian, te le rappelons au sujet, il ne faut pas beaucoup parler. Ça va passer silencieux. C'est bon? Aminata. Aminata. C'est du bon. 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 napusani liboso na yo nzambe yakausaka pisoli na miso ya bana oyo elela kala oyo ayaka kobondisa mitema oyo ezokaka yango nabondeli yo nkolo okwisa falo oyo atelemi liboso na ngai longola kopo ya pasi motoki na ye ekomaki lokola makila oyanga motoki na nga ekoma mai ya miso yango na ye soko olingi awe longola kopo ya pasi yawe kolo na nga naumeli na ndako ya
baboti nanga lobi ninyo baninga na tango ya likambo batonda na bandeko ya bambongo baninga na tango ya mikakatano batonda na bandeko ya bambongo oya biso libota mobimba tolelaka papa epota biso tosalelaka yo oya biso libota mobimba tolelaka papa epota biso tobangaka Amidota Oza Ok nazalaki te nabimaki mina ndako nayekuta porte polele nayekuta Sedibo akufi oui nayekuta Sedibo ok zelanga na hôpital ngamona zoyelosaki na tozokele matadi na poko ao ok d'accord zelanga kaka na hôpital Je suis là, droit au pied. Pour le soleil. Mais il y a bien 3 jours, j'ai constaté que tu ne sors pas. Il n'y a pas de va-et-vient. Ah, oui, mais je suis député. Kolala bandeko kelala libanda wana o kulune kangaki ngayawa moyena ezalaki te yango nazongaki abando ndeko kelala pa député donc asa soki mobali na mbongo ebele député soki Christophe Molosa nde auti koyebisa ngayawa yo ubandaki koloba bakuluna et dans les vies tu viens me dire que Abalago Kendola n'est pas député, donc tu savais. Papa. Pendant tant que tu as sorti na dingue na gangré, il y a kukanganga de beaucoup, pesa mon passage na manima pour akota. Pesa mon passage na manima pour abima. Ngana eba kité. Soleil moi c'est. Ngati nazo côté la ewa na pona biki azaka ka mwani. Ablali libanda tango aye motema ezaki likolo tokoyeba place nini azaki te mokili se komi nango mate sikoyo na moni alobi mama nalingi nasola na yo nde aye pembeni nanga bandi kosola nanga o mama nde naza boye naza na mobali nanga moko aza député aza na mbongo ebele aolukelanga ndako asombela soki asombelanga soki azwelanga mpe ndako mais mobali yango député yango aza marié aza na bana nena mwasi na ye nde naza kutu boye naza na zemi ya député yango nde nga nakoki obomba makambo aza na zemi ya député yango nabomba likambo yango eza te jirana ye député yango kaka ndenge basali badécousage boye nde atuli ye kivumu e alaki ye kefo kamatila ye nde akusakubala ye et en plus azali marié et deux. Yo maman compris na comprendre chikolo donc pendant tanyo so yo au côté de la gaye ou défendre gaye mwana nchoka vous êtes complice azali na bwemba azui bwemba ngeme baga kivumu na injo ya mono umemi ba sentiment na yo awa na kata ndaku nanga na kuganga te c'est simple femme de député yokola buzu buka mubeku na ngai na kusala koboni accomplissement yona mama ya malabo nga na moni prends ton lit et marche kendo luba na député akamatela yo farati ukuvala quelque temps et puis ukotra ndako ya libala soka linga ya kubala yo bukena famia mama na yo lubala ye tata kufa tata ndenga zabo ya resista kali susu te soki likambo ezali tomona kaka famille ya mama
ntango naza koluba boye avant natombola eloko moko ya mabe nasala yo moko telemi okamati babagage na yo otali nzela ya ndako ya mobali na yo ya député deuxième bureau okei nga naza mokolo ntango naza kotala yo oza kosalaki monzele awa na comprenaki yo kodécouvrir sentiment omoni lifuti ya sentiment mwana mwasi il faut yeba supporter sentiment et puis quand vous êtes petit quand vous découvrez quelque chose oyo ezala nanu te na vie na yo ozomona ondele soki bagangeli yo bazopekso bazoprive yo sentiment vie na yo mobimba namona sanja liboso na yo nabanda makambo ya kolinga liboso na yo nabanda ba vie sexuelle liboso na yo. Alors pour te dire que natikaki yo mpo ngonga na résultat nayebaki mokolo ezali okokutana plus jamais bosana lupangu na ngai ata oza maladi bande nasalaki suzi ndenge moko mpe na kosala pane lelo susi nga nazwi baplace susi azali tozokanga makana mibeko na lelo susi soki akufa soki aza na bomoi nga nayebi te longola no mibeko na naza kaka mwana nsima esi esopani mwe tolokotango ekosala te akanga biloko nena malemba limwa moni gitoto avanda zulu bapape nayuki te papa etala boye nayukaki te yango alimbisa ngai bato mama de loswenga mama de tous les temps et de tous les jours mama na nga moko mama sociale nakoluba na ye nini parce que bayebi ndenge famille na ngai kolela mama Olga Maduda ye wana encadre bana bakuli na mibeko na ye lelo yatana bango na Allemagne elizimola bana banya mapasha baza kokola na éducation ya malamu papa sokolobi a bana bayoki a mama sokolobi b bana bayoki b papa na mama même morale alors poto b bana biente akanga biloko nena malembe ona ndenge naza kotelima boye nakoki na kati ntango naza kobima nakuta yetu okende wapi papa epuis namoni leo okotela na ndako te parce que ozali mwasi ya député donc tu as la facilité de jeter des avis beta yo nyama papa mutatie yo zemi papa mutalakisi yo sentiment nakumiata yo nakubosa tukakuna avocat du diable papa na ngai Mama molakisi Queen Modeur kilo ya monde respect na mama Fia chef sonnerie chef mama Lima DJ Sam Mamona maître d'école ya mama Ni centre de diagnostic et Yano chez papa Alemouté bana nouvelle fac bakolo mabele basi mibali ya babon look toleki bango na mosala ya nzambe mame tozali banzelu ya ala bana ya via mama molakisi Migra Nissan na Paris.